bande kona na pesi bino ba mbote na bino iskanyo so ezwami bino ba losa kona bino ba kyambote kieno ba mama ba mbote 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 bokota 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 ba mama na ngai bokota to ya to beta sete to solo la ba camarade yo to zwa na vi lelo mama ni ka koloba mingi te lelo ba audio mute koloba bande kona ngai bokota bokota afin que to ba sa implice zali ngai mama nik mama to lia ba mama bokota bokota na zoze la bino bokota bande kona le lotu kota miziki te bande ko bokota bokoyoka ba audio ba témoignage ya ba communauté na biso bokoyoka témoignage ya mama Afrique oyo ba bwaka ki maladi encore mususu mususu pe bokoyoka sou témoignage ya mama na biso o azali awa na Europe a uta ki na hôpital na koma likoni kamaradi na o ataka motema bazalaka na ye alingeko tellement bande ko bomona ki ngai mama ni na lobaki na belelaki ba mama ni oso bokuta na ba camarade afin que boti na nga ba audio na zui ba audio e belé ba mama e belé ba betelling ba histoire na bango yango na lobi semaine o tokolo blaka ba camarade parce que tellement ba témoignage eza tellement e belé ba mama na ngai na zoze la bino bokota lelo mama ni ka kota musique te kino bokokoka bongo to robeta sete na ba camarade bandeko yo mama ozo landa ngai. Kamaradi na onani. Mobali na yo apekisa koba kamaradi. Yo liko yo kate. Yo mama ozo landa ngai. Yo vina yo ekomaka ba kamaradi. Po samba kamaradi yo koka ko vivre te. Bande kona nga bokota bokota na zo partaje ba video afin ke bongo to kosola. Na oza la bino bokota bande kona. Botika okima. Bokota afin ke to beta sete ba kamaradi. Bokota na zo partaje ba video afin ke bongo to kosola. Na oza la bino bokota. Bokota, bokota, torobeta, kamaradi na yo nani, mama ozo landangai. Kamaradi na yo nani, mama ozo landangai. Yo linga anoko yo ke la mobali na yo te. Yo vina yo, eza ba kamaradi. Vina yo ba kamaradi. Mama e combien ozoa. Depuis ozo ba kamaradi e bele bele. Oko oza nuna, atana kamaradi mon kote. Eh bande kona, milimo nile tinda la biso vama. Toza la kaba groupi ya batu. Tu lela na biso ka be yoma. Tu lela na biso ka ko swa na groupe ya batu. Uko ko fifre na yo mo kote mama na nga zo landa ngai. Ba témoignage bo yo ka ba témoignage zali ebele ba mama ba koloba na ba audio. Ba mama ba zali ebele ba koloba na ba audio. Ba mama mususu ba uti na nkoma likolo ni kamaradi. Awa wana poto eleki awa na poto. Ba audio mususu eleki na Afrique. Ba audio mususu mingi eleki awa na poto eka musinga. Eka musinga na poto. Yonde ko yo lela ba kamaradi. Nini oyo zwa kana groupe ba kamaradi na yo. Soki yo sombie lamba wana. E lamba na yo keko somba. Kamaradi na yo pe. Alingika kaza anango. Ndeko na ngai. Yo dekore ndaku na yo. Kamaradi wana tangwa ye pai na yo. Ye pe kaka linga dekore ndaku na ilo olenge yo pe o dekore. Eba mama na ngai. Soki yo sombi voiture na yo. Marke oyo keko somba. Oye koli. Permis na yo, kamaradi pa ke kosa le fo, ye pa ye kola. Alingi kakaza la lokola yo, pwete boko kana. O dekore ndaku na yo, lolingo o klase, o somba kiti na yo, nyo so ndaku na yo. Me kamaradi yon eka la première fois. Yo so kena ndaku na ye, o ke kokuta, lolinga a dekore, a sali ba dekorasi ndaku na ye, lolingi kaka ndaku na yo zali. Bandeko, kamaradi alingi kaka, ako kana na yo, yango mama nike yeko beta sete. Biso ba tutolela ba kamaradi. Kamaradi ya malamu ezali nani na vina yo. Bokota, bokota ba mama to robeta sete afin que to lobela. Biso ba tutolela ba kamaradi. Ba kamaradi yango ba pesa biso nini na vina bango. Yo ndeko vana ba kamaradi. Kamaradi atonga ka yo. Kamaradi wana kalominya ka yo. Yuko wako kabwana yete. Oko kako kabwana yete ndeko. Ozo zela. Kino kamaradi wana boma yo. Ozo zela, kino kamaradi na tiyo na lilita. Batu msupa weki nono, kamaradi ya bomakate. Kaka fami mute bomaka. Hey, nani akosa kiyo ndeko na ngai? Tobo ite fami ya bomaka kamaradi pe. Tangu kamaradi akumi kokota na ndaku na yo. Kamaradi akumi lukula fami na yo, tiyo na premier position ya vi na yo. Kamaradi akubomono wope. Teba ndeko na ngai. Nani akosa kibino ke kamaradi ya bomakate. Tozungu na ba mame beleba uti na ba nkoma. Avant na zo partager bongo bokoyoka ba kamaradi ba koloba ba kambandeko oyo ba uti na liwa
ba risque vie na bango na ba poison et comme singa bin na ba poison ba ba te bele ba benginga mamanik tene ba ba risque ba vie na bango na liwa et pe si somo somo na pasi yango na lobie ba ndeko to lingana to tika ko sa mabe Afrique na biso to ko tongango na ba poison te Afrique na biso to ko tongango na kimotema mabe te Afrique na biso to ko tongango na bolingo Boko yo kana rotela bino ba audio ya ba camarades tozo le kana ba audio Na otena audio oyo boy mona ki audio oyo ne j'espère bande coupe mingi ba yo ki audio obongo oye kolanda to kotia ba audio parce que semaine o to beta po ba audio eza tel mebele bato ba benginga boko yo ka audio o na zotia ya kin Soki audio o yakine sili bongo ba audio mnyonso e kolanda e kosa ba audio ba mama na biso ka awa na Europe. Bongo, soki journal e le kokite journal ko ya to beta kara semeni e zaka ba kamarade. Ba histoire e za tel mebe ba mama poto ba benginga po na ba riske ba vina bango na ba kamarade. Misusu kute kume na point ba boto lo bongo na mi bali kamarade wa koti na ndako. Kamarade ya kekutane premier fo na train. Ate confiance po ni ba vandara na Afrique. Boko yoka ba témoignage ba mama camarade ba fanda en Afrique ba ye awa camarade na aye ka première fois zo sale fort po boto la moninga mobali na ye première audio na zotia ya ndeko a mwaso ba komisi aveugle pa ya camarade we le kinaki bongo deuxième audio ko ya e ko zalaba na poto bango ba kopesa ba témoignage na bango concernant ba camarade bongo komisi aveugle Mamubimba bongo tena age na ye vraiment bako misko yoko la kota misa ye na nzela kumi kota mwana mutu na nzela kumi kwa kompanyi ya zo muna suyo lo kute Bawa nga bambi meye na poto kutu basa li sabi ya examen Bami kota so miso ke kubunga ye Nabi lo wange sile na dote tike ye kaba tash Me miso zo muna so sute akumi avegle ya avegle Nyo mta bota ma avegle Toka mwana bata mwase ki toka bota mwana miso na yemi bale Toka mwana bien Ma camarade te benga comme ma sœur d'une autre mère. Oh, ma maman, mon nina neko. Oh, qui ne cause à la carte, et qu'à tout le monde, mon moumou, koya ya. T'as la niba. Bolimbisanga. T'as la camarade, ma commissaire, scolie mouille. Et ça passe de Kunanga tika. Et ça n'a pas passé vraiment. Na kongwa na ebito soba tata mwala mte manini yango. Ya mwa kongwa ya bafiki mse kumo bangsa mse mwa bebe kumo bangsa na ebito soba tapoto kukendaka na bakini wana. Soso mwana mninga wasa wakamu tu mabeyi dali pamba kabli kaa pamba kwa dali vidi. Asali yu mabeyi kaa babu miu babu wake buko na nanzotu. Eh! Kindoki, wana na kindoki. Mwenye kindoki taka kupungwa na putito yako sa mninga mabeyi bike mutu wana na zoke lo detruye. Ma oza pe ampe ozole ala pe ampe. Oza pe kalme. Wana kindoki. Wana kutuko. Allô, via Boni. Bande konanga boyoki mwana mwasi oyo azana kin babwake liye maladi ya pese. Maladi ya pese nzoto nyoso e bebiye. Nani abwake liye kamaradi mtu abwake liye maladi ya pese. Bande konanga disolo oyo esungite. Bongo boko yoka oyo premier audio e utiko le kanakin na zote la bino sukoyo. Boyoka oyo ya bana poto mwana poto mususu zaki na kamaradi na ye kamaradi a chaque fois so ba soane ba saka discussion muke le lenge ezalaka batu so ba yana le ki ba soane kamaradi pe ba discussion ezalaka soki kamaradi wana moko bande ko tamba na ntana ne malamu me moko alinga ki mingi eh bisengo na ye ko tamba ba feti ba boati ko kende so kamaradi mususu bande ko sepela le lenge etambole ya kamaradi na ete soka bengi kamaradi na pese conseil Mes camarades oyo bandeko na bandeko sepela na conseil ya moninga na ete fwa benga camarade na ye apese bilo akolia atielo ko na kat wana awa na poto boko yoka mama oyo ye mokwa ko expliquer na audio na zotela bino mama ya poto ti ayako ko piquer crise ko ya nkoma zoko miye bate po alia ki eloko mabe pa camarade na ye tozo ke ndebo yoka bino mona matoi ezala ya malamu ezala ya mabe Nyoso to na rolobela yo bien na rolakisa ye ye azozo ngo na ndenge ya mabe azozo ngo na ndenge na lingi na bilakisa ou bien na ndenge na nazo di nazo sa lofundu yango ba oloba er moko bolamu na vie
maman, ma tontine, il faut que doser. Surtout entre camarades. Camarades, aux hommes, on a que yo, aux hommes, à ma casse. En fait, nous avons un peu de bisson, surtout, bah, courage, mon corps. Mais, bah, camarades, nous sommes bah, réussis, ça va vite, surtout, bisson, bah, si, pour la nini, mouté, mes amas, paix. Tout simplement, nous avons un coup de temps, nous lapi, dans l'obité. Camarades, que nous avons mis ça, les sous, c'est fini. Parce que, bon, l'ingouéza, nous avons un peu de temps, nous avons un peu de temps. Mais, bah, bon, quand même. Camarade Penda azui courage. Azui courage à retenir kisi. Et c'est pas que une fois. Donc, camarade azui qui a un copie. Donc, il y a un compte qui Penda na programme na yeke. Akobo mangai. Fin de amitié. Et ça n'a pas koufa. Camarade amitié Penda abeti sete ke ngai oyo. Nandenge la nazo réussir, oh, nandenge boye. Donc il faut na koufa la kota se a mabele. Ba maman na remercie Nzambe. Na lobi Nzambe merci. Parce que so ki na mi na sala ki moi retour te. Ke na mi zonga nga moko envers Nzambe. Parce que l'air na ok nazo kata pema. Nazo lela na se a mutema. Nazo lo banzambe limbi sangai na masumu na sali. So yi na sali masumu limbi sangai. Oye bisa kingai ke l'amour du prochain ne vaut rien. Foto banga nzambe. Et en fait, pour na ko se sauver na vie, pour na vie a moutou et avancer zala bien, il faut ro banga nde nzambe. Nzambe nde, moutou mokilite, nzambe nde. Il faut que bana ba camarade oh camarade azaboye to que ba pena ba conseil mususu to pesa ba camarade en fait eza exemple nyoso to nzamba loba na bible ko eza vérité so romoni camarade azo tambola na ina nzela mabe et que yonjela wana linga kana yote kolanda na o camarade te ko pesa no pe conseil te me tika na vie na e wana Tika ye, pongai, eloko empoisonnement na zui, na ebi ango, même zamba za témoin, eza a cause ya ba conseil, eza a cause ozo pekisa ye ba ambiance na ye, ozo pekisa ye ke azala nenga zali, donc a mon net na ocha vi, na zocha ye ka, vi kaka. Yangwana na zui le son, ba mama na vi so ybo moni moutou, aza ko se plaire, na kati ya nyozo tu oye zama be, ko pesa no conseil te. Mais bon s'éloigner, ça sert à rien pour conseiller au copier à quoi se servir dans le poids tchao na se à ma belle. Y'a un bal bac à la vie, moutante à ma belle, zaka moutante à ma belle. Non, moutoko changer te. Pour vraiment moutoua changer, loba zongye pa ya nzambe. Mais ce qui moutoua na zana na katia bon nzambe te, nandenga bo solo, moutoko changer te. Moutoua changer na e bongo te. Yesu kutu asengi basengaki batu ba changé ba amona ki ma bébélé mais a comprena ki que le monde ne changera jamais a abandonna ki na yet ami tiki ti ba ke ba ka ene koulous parce que le monde ne changera jamais ce qui est mal est mal le monde ba lo bana biso pe to encourage ka ma bété nyo surtout o etanga mi ma bé Oyo yo mwana nzambo yebi ke zama be. Ko continue na ote na moutou ango. Ni na nzela wana. Ti ka yango. Po fin de fin. Yako landa moutou ama be. Ou bien nzela ya ma be. Ah nzambe. Eme maka aliwa. Dok ya mwana nga na yeko pe sa témoignage na ngayi. Ke nzamba biki singayi. Parce que même iba metsa lèr kaka. Soufle katale kinga lèr basa batwa sami ba ye. Metsa bombe ningata lobina ha madame. Ozwa ki empoisonnement. Soro yebi, pesa biso kombo. Poto sa la bapa, kyo ke no porte plainte. Nya lobi, ah, docteur, eza facilité. Voilà, eza facilité. Mais, merci beaucoup nzamba sauve ngayi. Donc, ya on a yeka ko pesa ba conseil, na beti lisusu sete ke, elo kwa mabe eza elo kwa mabe. So ki nzamba lobi ke eloko boyeza mabe foko kata ngo, ba mama, foko landa bible ndenge zo loba. Kata na yo, ko loba te, ah, me moutongo sa angape ka mawa, ah, moutongo pe, aope sa angape pas na mtema, mama, eloko mabe eza mabe, kata,
sinon to okota na cimetière na yeko vivre en haut ki mutema malamu soke leki okota na se ya mabele ya mwana Yesu ye wana ko bakoto koti se bafa mokile koti se ki na se ya mabele. Pourquoi? Parce que mokile lengi elingi na oka ke lokwa mabe mokile lengi na elingi na lokwa malamu te. Donc, ça ne sert à rien. Bah, maman, tu m'y battes là. Chacun chez soi. On est au penza. Mundele à l'oba penza ko. Vaut mieux être seul que mal accompagné. Donc, Emitalika ka o mobalité. Mais Emitali pena o ya biso basi. Biso basi toza pena ba problématique. Amitié ya basi ezaneto ya ba mibalité. Mais. Na kalebanda iko lobama bongo mais même ipa ya mibali pe ezo kende pe na ndenge ya grave ezo kende pe ka na ndenge ya grave ya ngwana nzamba zo pesa biso conseil que soki oza na kata bonzambe tambola seul ou bien tambola na batu oyo bazondima pe nzambe ndenge yo zo ndimela nzambe na yo po sinon te ya ngwana lo toloba pe ke place bando ki bazali. Non, place si ban anzambe bazali, place si pe bando ki bazali. Donc, ba mama, il faut toza na ko keba. Amen. Ko boma moutou, ezaka rate mbeli, ezaka rate o mbasu, ezaka rate o zakalaha, ezaka rate o nini. Même ba kisi kako ba te karana ba pharmacy ya awa ya poto. Basi mousousso to lo barake, o moutou e sala rate. Oya kraka, oyo balokaye, ba mama, le mo, tozwara ba mo ebele nandenga ba je. Me, nan zef sabino ba mama toke ba, ba kisi pe kako to somba ka oyo kara na ba farmasi, ba doliprane, ba eferalgan, ba nin. Mouto moutema ma beso kalobi a ekrasango, a tchelu ango na masanga, ou bien même na whisky, ou bien même ata na coca. Mama, ce qui nous ont donné est zaka fragile. Okoi ko kufa pe muteme kataniyo. Okufi na ope na denga buzoba. Okufi pe daliwa ya soso pamba. Yango na ope ta sete boke ba la bata mite mama be. Muto mute mama la muna muto mute mama be. Ba ye ba kae na ba œuvre na ye. Ba mama tozo ke na ba temps ya suka ya suka. Donc tout ce qui est divertissement, ba masanga auto mela kalandenga ko langwa, nzamba lobango. Boke ba po oko perdre vigilance, oko ke bébé sope santé, mais ngai na mela ngai empoisonnement na zui. Même les médecins lobby na ngai te ko eza parce que o mela trop na vie na yo, ou bien o eza parce que o mela coca ya trop, ou bien o non médecins lobby pendant que empoisonné, bah empoisonné yo. Donc, ils ont moutou a tchelinga poison. Moutou a tchelinga poison, na katia eloko na melaki. Donc, moutou a pas salango kaka une fois te ou deux fois. Moutou a donc a zwa na yabitude ke to kouta na katia kanga. Donc, son a lobine li kambo sepe di. Koma ki en fait ke nandere toza, dandene to solo la. Donc, soka monika kake na sali moi faute. A tchelinga kis na boisson. Donc a luki mayele oyo a ko tchelanga poison. Ba mama e tozo kende wapi. Bozo yo ka mama na biso. Temoin jeza tel mamou la ya. Solo ba ya vina ye. A chaque fois zaki na kamaradi na ye. Mais a chaque fois soki mama oyo a meki ko sola na kamaradi na ye. Po ete a conseye ye. Kamaradi ye. Point. A mwana ki mama on dire. On dire edike ye. Yé camarade wa mouté mama be. Azo mon on dirait a édiqué mama wa sengela tse la gai bakisi na bilo wa rolia. Camarade pa ebi na eloko. Te biga camarade tso zarana e. Nzoka na azulake poison tse la ke a chaque fois. Yé pa liaka. A yé bakate. Mais zaki un jour a tse la ke poison na tse ki degré zaki a koleka. Camarade mama oyo. A kwe a ki. A kene ko la mouka. Na hôpital zaki nan koma po la mouka. Zaki fama tel ma dir po la mouka. Bozo gato yo ka témoignage nezo continue bande konanga. Po ezo sungate. Na poto ya, awa na poto mama waza na poto. Yo na obeta sete ba mama, toza la tre tre vigilant, so waza la posa o mela, mela nanda kuna yo. To chika makambo ya o mela la ba fete, ko mela ke pa ya batu. Paske batu wano zo kendo mela, batu babo mara mingi paske, ah, a ebi ka angam na somba ki masangango. Ako olo belanga bo eten, ah,
Mais nous avons aidé à la boîte. Nous avons aidé à la boîte. Nous avons jamais aidé à la boîte gratuitement. Donc, il faut que la boîte ma aidé. Donc, il y a un maman comme une dame comme taïm bamitema. Nazo beta, c'était na bana na biso kotikara tikare pa batantine. Tokeba. Yo maman, olela kokene kozwa bana na yo. Maman, bota ki bana na yo. Kokene kotika tika bana, na ketika nanga gratis, na kizumu ananga. Na ketika pa amina nga wana. Maman, o yebi amina osoka saka mwana na yo nini? O yebi amina yo wana oyo taka motema. Eba maman nanga. Ona zo mwana na yetika pa kamarade na ngai, po kamarade o famali nganga, o yebi to yeba ni bilongi, onde mama ya biso lo mbongwa yemba. Yaka Yesu, yaka, lelelele Yesu, na zo akabo pemi, epa, na moki to zali Yesu, to yeba ni bilongi, kasi mitema, domena nzambe, ndeko, kamarade wano zakana ye, yo yebiye, Mozo tala maloba na ema be yo kanga maga na kamaradi wana. Tozo le katoka temoyesha mama na biso. Totika ki bozo baba mama. Toza la penza vigilant. Ya onza mbazo loba na biso, il faut qu'on veille. Veille, veille, parce que les temps sont mauvais. Les temps sont mauvais comment? Moutou nyo so tu. Eza la za la bomengo. Eza la za pauvre. Ako ki ko kitisa e moutou msousou. Le prochain na e na se ya ma belle na ndenga jete. Ba te belle ba koufa na vi. To ye ba rate pourquoi. O moute me katana kiye. O estoma. Nzo kande eza na ngo peut-être moute ma kakate. Eza na peut-être kara o maladi cardiaque te. Eza na ngo peut-être. Nzo kande empoisonnement. Batumsu bakou farazaki na na bonne santé. Moutou empoisonné, mais si quoi empoisonnement en haut. Donc ce qui moutou en haut, azwa ki to ya rokende te ke médecin asa la examen à makila. Donc moutou akou fi gratuit. O balo bapena gratuit. Donc pendant au sou ki sa, ba mama, donc nga na zu penza leçon penza leçon ya kati ya soi disant ki amitié ya biso basi. Et puis c'est une grande leçon na vie. Donc na bangi moninga na moi si ko le kakoute moninga na mobali. Donc na bangi basi. Et pourtant na moi na moi si hein. Mais na bangi milier ya biso basi. Parce que non. Mokilio yo okokufa na ti soso penza. Ma mama na linga na kufa na linga na tika bana mi bale. Eloko esala nga pasiko, kamarada nga pe a bota. Azana 5 bana. Donc mawakutute ke na koko kufa na tiki bana nga eston fou. Ya wana ba ma mama akindo ki peza na poto to keba. Na suki wana. Merci maman Abisson Zamba Pambola yo. Ba maman boyo ki témoignage à maman Oyo. Ba docteur Babikisie. Azala ki nan koma, likolo batila ke poison awa na poto. Ba lobi ba ndeko bino bo continuer mité maman be bo continuer li fouti na bino ezali. Oyo pa asepela sa bola mu continuer bola mu na yo li fouta na yo ezali. Ndeko yo musa na yo zali na poto tila kabaninga ba poison. Yo zala ba poazo tambo la ka partout po po makabaninga. Yo liko mwona mwoninga zwate. Ende konanga itoba nganzambe. Me chaque dimanche yo wano lati ki toko zoke neglize aleluya. Yana tune, toke na eglize po na nini. Po ma be oyo to sala kele ki tel mamingi yango toke na eglize. Po toke senga ba pardon. Ende konanga. Yo wana za fami na ota zande kona. Yo te tozo mwona kutu meme na ba fami. Yen bitumbeza tel mama kasi. Mais camarade na yo, aza famille na yo te, tozo mona tellement baliweze belle na communauté na biso ba mama na ngai. Tango yango tozo mayele ba mama na biso ba Congo ba loba hein. Ligondo, aza kambisa ko lia te, kaka pona kaka ko boma elengi ya ko boma. Bande ko bito za raba na mike. To bana ko ngamba pungu abenga ma pungu. To ko ngamba li pungu asala na lelo ko ta swaka na yete. Mais ko kangaka li pungu o tie na mulangi. Tozaki bana mike ko kanga ba mabanki, tozo nyoko la ba mabanki na pokoba sal na bangwe lokote. Ndeko na ngai yom tolela groupe ba camarades. J'espère ba camarades yo sana bangwe belé, ba pesa ko ba conseil malonga. Totala exemple la mama oyo mususu ba bwa kele maladie en PC.
Mikolo leki semaine passée bomona nga na beta ki histoire ya mama o mususu babokela ima jeune fille babokela malade en PC ya sikoso jeune fille bomususu babokela malade en PC en plus ba komisi aveugle liko ba camarade malade wana take kilo na misu e uti koleka na kini eba ndeko na ngai ya mona tuno ba mama yo za mwasa libala e singili ozana bana nona ndako pourquoi fonda tout ta rabana nayo. Pourquoi vous faites ça mobile na yo na bana ba jeune fille mais bana ba jeune fille ba kokate ba solo ko ba mina yo pourquoi que ka ko lokota ba camarade li banda e bande ko na o kati ba camarade yo na bangwe bele ba opesa o conseil ani camarade yo ta yo za liko zoa camarade mon yo saka na o place a bien yo ka ta mon yo ko bet la camarade masola musa na yo o camarade na ngai na zo akutu montant salaire ya comme ça est-ce que camarade zo bet la salaire na yo azo pe na salaire lo ngemo ko na yo. Yo soki mobali na yo apesi yo cadeau. Cadeau no koko bomba secret na yo mon côté. O ben camarade na ngaye, ta kutu mobali na nga sombe na collier oyo. Eh ya 14 carats. O eh collier ki to mobali na nga ta pesi ngango. Mobali na nga yo zo bete la vie na yo nyo so confier na camarade. Est-ce que motema camarade na yo? Lo lenge motema na yo lo lenge za ya camarade lo lenge zali. Bande ko na ngaye. Balobi eh le temps est mauvais. Temps ezali ya ko beba bande ko na ngaye. Tozo maele mama. C'est mieux que tous nous na camarade moko. So mon camarade moko wana zo pesa na ngoboza na bino bokangama. Mais zana ba camarade mususu. Aye na ndaku na moni zana ba camarade na yo nga kute sa mi ngamba la mini. Camarade tanga zo na ndaku no, tangu yo zo présenter kaka o tala o camarade na nga za kana ye. Sur place camarade ko kenda o kende, ba ye ba ni atake a zu téléphone ba mo, ba komi bi ba mitié. Yo ka ti camarade no o ya ki na ndaku na yo. Na camarade o yo boy ba ndepu kap. Ki ye mitié na bomba kesa la pona nini. Mais pour baïba vina yote. Camarade wana yo muto yebanite. O yebanite o kouta na mutu moko o yebana camarade na yo. Ki amiti ni bokesa na mutu inconnu. Les autres ma mine musu sou kouto camarade. Bo outa na Afrique. Na Afrique na bozaki ba fami. Bo ye ana poto. O yeko kouta camarade moko ya poto. A yebi kouto camarade na Afrique te pa bozalaki. Ni kouta ki camarade na bino pa yebanda ya Afrique a yebi angote. Mais ye ne kwa ze camarade ya poto. A moni la camarade yo presente ta camarade na to adine na Afrique. A qui consa l'amitié, bandeko? Yo camarade yo ebani na camarade wana te bon solo ni bino balé. Ton bon sa ki amitié na po boton nga muningana, po ye ba vie privée na ye bandeko nga. Balobi te camarade ma bé, avant kota na vie na yo, a courant renseigner vie na yo. A courant a ko ebani ni vie na forza na mutu moko, po apesa ye, ba un ba cho forza na mutu moko yo kanga maga na ye. Po te ba solo la bon balé tuna, bandeko na obingai, nga mama nike, na ga même kutu camarade na nga to sa na fri to ebana ki. Tant que tu commets un apôtre, tu as un solaire bien, tu as un solaire en Afrique. Mais tant que tu as un solaire en Afrique, tu as un solaire en Afrique, tu as un solaire en Afrique. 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 Afin que vous ne vous rendez pas compte, vous avez trop de liwa na communauté. Vous avez des liwa qui sont en train de se faire. Vous avez des poison qui sont en train de poison. Camarade, vous avez des poisons qui sont en train de se faire. Vous avez des camarades qui sont en train très attention à vos camarades qui sont en hypocrite. Camarade, avant de faire comme ça, vous avez des conseils quand vous avez des mutema. Mutema est en train. Bota la ndeko oyo mama na biso abengia ya poto. Alobi camarade wana sozo pesa e conseil. Ye kanda wana zwaka ba poazo atiaka na bilo wa kolia. Kanda wana ila muninga zo seka. Tosa la très attention ba ndeko nanga ba mama. Camarade zo pesa lo wa kolia no e conseil zo touche. E se nila loba. Loba na munoko. Nyan ko zana ba camarade yo ba loba ke zanara bien. Ke ko zana ba camarade yo nga na benga ba hypocrite yo ba loba kate avanja zo mela. Bota la très attention ba mama. Ba mama très attention toki mama na biso lo nga te ibiso. Habito sala très attention. Oye ela kiye. Oye zo la pa mama ebele. To lingite ela pe ba mama mususu. Temoanje zo ya. To kolobel su histoire ba mama. Oto beti ya ba kamarade batil ba nina ba poison. Oto suke awa. Me deuxième. Temoanje kamarade na yo nane zo ya. Boko yu ka mama oya libala. Azaki na mobali na ye. Oto beti premier épisode. Deuxième épisode zo ya ba kamarade. Ya poto kaka awa, mama kutani na kamaradi. Kamaradi ki maka makabo makaka mama wana. Mama wana kota na sama bele. Me nani wa sove mama oyo? Nani wa sove mama oyo za mobali na ye andaku? Mobali andaku mta sove mama oyo.
Pourquoi mon bal anda kwa sauver maman oyo? Point d'interrogation. Deuxième sujet zali koya bande ko semaine oyo tobeta ka la sete ba maman bobenga. Ba maman bokuta na bakuya ba camarade. Bobenga maman nik akotia bino libre. Soko zana maman moko yo ka sono lingi na oteo bimse longi na yo. Tindela nga audio na yo na kotia ngwa fe ke el pesa conseil na ba maman. Camarade malam ezali nani? Bobele nzambe mtaza camarade malam. Ba mama obino boyaka na bandaka bat bo donka ka na bandaka bat. Yo nika ko makala lokola kamaradi wana. Yo ponika ko zwa lokola kamaradi wana ba mama na ngai. Te ba ngwa mutu na mutu abota makala na mokilo na ndenge na ye. Mutu na mutu ko kufa na ndenge na ye bande ko nanga. Jamais yo lingo ko kana muninga wana. Jamais ko kana muninga. Ba mama na subola ndinga nzamba pambola bino nzamba mona bino. Mama ngudi na peso de gros bisous, mama mami de gros bisous. Mama makila félicitations na fête na yo na mariage na yo nzamba batela mama makia na mobali na yo boke ndeli boso boka na nzambe bande ko na camarade ya solo yo mama olela ba camarade vina yo nyonso opesa na ba camarade même kutu mobali na yo wana tante po okipeye po zotia première position et c'est les anon foyer na yo yo zotia ba camarade me ba camarade o biso to landaka ba camarade ma baby soto zuaka nazo meta sete na ba camarade ba beba mama ba camarade malamu te. Ba kamade mabe obiso to lokotaka. O bazo poisoner bande kona biso. O bazo boma bande kona biso ba mama. O biso ba mama to sa mutu teti ete ya biso. O dio o mama na biso ete ya biso pe deuxième sujet ali koya kara semenyo. To ko lobela ba camarade. Yo nde ko lela ba groupe ba camarade. Yo nde ko lela lo yenge na groupe ba camarade. Est-ce que camarade na yo wana o anvia ka vina yo? Atela ka yo ni na bilo akolia. Atela ko ni na oyo melaka. Tango yo zo pesa mokongo. Nini o atela ka yo? Okomaka libu muko soa, libu mu passe. Okena ba docteur. Ba docteur bazo mona passe na yo te. Ba docteur bazo mona maladie na yo te. Yo yebi to bigaso na leno ko pa camarade wana. Na santa ka passe. Na santa ka nzoto bien te. Camarade wana yo kangama na e mama. Atela yo ni na bilo ko lia. Tango yango ke sa sa testa makila. Atela yo ni na bilo ko lia. Tokobeta sete semaine oyo. Ezangaka semaine ya ba camarade ba mama. Bobenga bobenga. Deuxième sujet zali koya. Eko zala moto bande ko nangai. Nzamba mona bilo mama ni kakati na awa. De gros bisous. De gros bisous. Bye bye. Je vous aime tous.